Papa Nico, totoyeba depuis boza awa liboso ya Palais du peuple, bosali bongo ba mvula boni? Depuis confinement ebanda, okay. Tozali awa tomonaka kaka baprivé nde basauvaka biso awa, baaidaka biso na quelque chose, okay. Mais tomonana te o gouvernant moko aya awa o bandeko ndenge nini toye mpo totala bino mwa quelque chose te, tomonana te, tomona nanu te. Bokaka sango na ngambo oyo badéputé bayaka awa? Oui, tomonaka bango, tomonaka bango, esprit de Dieu, tomonaka bango balekaka biso, même ye moko ye mei président africain azalekaka awa. Awa na kati ya fief na bino, boza na combien des aveugles? Toza 56, 56 aveugles oyo tozotelengana awa. Toza baresponsable, bapapa tozofutela bandako, toza bana bazotanga baclasse, basi mosusu bazobota awa, toza kaka awa. Azwela biso solution vraiment, toza na posa solution. Tokoli, toza na bana, toza ba mosala boye, tokosomba bamapango mokolo nini, tokotonga bandako mokolo nini mpo totika bahéritage ya bana lokola bango? So yo ndako eza wapi? Nga ndako eza na Kimbanseke. Ofutelaka toza pa na yo? Nafutelaka, nafutelaka, nafutela par mois, nafutela 40 000. Vraiment? Ah, nafutela 40 000, mais 40 000 wana mpo ozwa yango eza pasi. Biso biso mpe nde toza boye, esalaka biso mpasi nde toya kosenga boye, tokoti bima, esalaka biso mpasi. Donc na age na bomoto na biso eza yango te, eza mosala tokosala te. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel Dieu des armées et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste, troisième millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Levons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Hey Yahweh, sunga peuple congolais, bitumba tozobunda eza ya nzoto te, eza ya molimo. Archevêque Coutinho Fernando, hey, sauvons le Congo. Sunga bishop John Makiese, bitumba azobunda eza ya nzoto te, eza ya molimo. Pasteur Placide de Jésus, Mokpadiko. Congolais telema bipai biso. Isaac Mabaka, l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main. Napesi merci mingi na banditu ya Le Congo ne tombera jamais. On a toujours un devoir ya koinformer bino na batemps réel. Biso mosala na biso ezali bongo kosunga bafamille vulnérable, bahomme délaissé, baoyo baza bongo na temps oyo même l'État oyo aza na base ya kosunga bango abwakisi bango. Alors nous, tant na bi nous, c'est pas moi, notre fondation, il vient juste pour mettre la main likolo na bango mpe mpona kosunga bango ata na message oyo pamba ya Le Congo ne tombera jamais, mpo ekende l'État amona mpe na ngambo na ye l'État asala. Tolobaki ete soki tovote bongo président Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, on va voir, il y aura des choses oyo ekochanger, mais or que ekomi encore casse-tête. Le Congo et les Congolais chaque jour bon vivre toujours bapétrin, bon vivre toujours batort, bon vivre toujours bainjustice. Ezali bongo liboso ya grande maison, esika oyo bavotaka bongo baloi, Palais du peuple, les deux chambres à parlement. Juste en face il y a deux chambres à parlement. Tozo vivre bongo baréalité, bapersonne vivant avec handicap de vue oyo l'État asala bongo ministère ya Affaires sociales chargé de personnes vivant avec handicap. Mais tomoni liboso ya chambre ya parlement, liboso ya Palais du peuple, badéputé bayaka awa, basénateur bayaka awa, baministre bayaka awa, mokonzi ya mboka yaka awa, mais les gens que vous voyez, bamama oyo baza awa baza baaveugle, bapapa oyo baza awa baza baaveugle, bayaya oyo bazali awa bazali baaveugle, baleki oyo bazali awa bazali baaveugle. Yango wana lelo biso Le Congo ne tombera jamais toye awa lelo mpona kosala bango mwa émission ya mokie par rapport ya comment est-ce que bango Bapasaka bongo vie na bango na état oyo ya aveuglement, na état oyo baomona te. Est ce que l'état ye moko azwaka bongo vie na bango en charge? Est ce que ministère ya affaires sociales ekipaka bango? Toswana bapapa na nga, bamama na nga, bo tokozonga justement après na bino. Napesi merci mingi na bandeko tout. Toza bongo na papa Nico. Ngai nabengaki papa social parce que ayebi ndenge ngai nakola. Soki naye lelo awa na boulevard liboso ya palais du peuple, eza te mpo na bino bakonzi botala mpe bozape. Naye na intérêt moko botala et puis boréaliser, bosunga bapersonnes vivant avec handicap, parce que l'État osala bongo ministère mpona kosunga bapapa mpe bamama oyo baza na handicap. Mais je ne sais pas avec vous soki bosalaka yango. Yango natina lelo papa Niko ayambi biso awa avec tout son cœur po tosolola. Papa Niko, mbote na yo. Mbote mon frère, mbote papa journaliste. Soki bokocomprendre bien, nasenga na ndeko na ngai Richie atala bien, hein. Papa Nico, c'est une personne vivant avec handicap, donc aza aveugle. Je suis non voyant. Non voyant. Oui, nazali non voyant, nazali non voyant. Papa Nico, totoyeba depuis boza awa liboso ya palais du peuple, bosali bongo bamvula boni? Bon, oyo tozali déjà troisième année depuis confinement ebanda. Tozali awa, tomonaka kaka baprivé nde basauvaka biso awa, baaidaka biso na quelque chose. Mais tomonana te o gouvernant moko aya awa: "O bandeko, ndenge nini? Toye mpo totala bino mwa quelque chose." Te, tomona nano te, tomona nano te. Bokaka sango na ngambo oyo badéputé bayaka awa? Oui, tomonaka bango, tomonaka bango, esprit de Dieu, tomonaka bango balekaka biso. Même ye moko, ye mei président africaine azalekaka awa, président Union africaine alekaka biso mpe awa, même pas dire biso bonjour. Même mwasi ne mpe alekaka awa. Même badéputé bakɔtaka, bamonaka biso mpe bakabelaka biso mpe te. Nde toza baresponsable tellement nde naza ba, je suis un ingénieur technicien agronome. Oui, nazali père de famille, nazali mpe responsable parmi awa baaveugle oyo bazali awa. Nazali vice président awa na kati awa. Awa na kati ya fief na bino, boza na combien des aveugles? Toza 56, 56 aveugles oyo tozotelengana awa. Toza baresponsable, bapapa tozofutela bandako, toza bana bazotanga baklasse, basi mosusu bazobota awa, toza kaka awa. Lelo l'État asala ministère des affaires sociales chargé des personnes vivant avec handicap. Est ce que ministère wana etiaka bino ka? Vraiment, papa, papa journaliste, tomonaka ye te. Nde tomonaka, toya baaveugle, tomona ye nani te mpe toyoka te ke no aye korendre biso visite awa. Tant que toya bapersonne vivant avec handicap, tomona ye nanu te na awa na Triomphal. Nanu tomona ye te, tokutana ye nanu te. Barisque yani oyo bino boparcoura a na nzela na bino akoto? Bon, barisque eza kaka tellement tokota kota bima na bacamion nde tokotaka, barisque ezali. Donc qui risque de rien n'a rien. Ah, qui risque de rien n'a rien. Talaka nde tokotaka awa. Donc qui risque de rien n'a rien. Ntango tozalaki kutu na bichi, tozokende na biso ko ozwi mwa biloko na oketeka, ozongi na pokwa, ose sauve na famille. Tozali kutu na vraie valeur na bafamille na biso. Mais sikoyo awa tokóma na vie ya qui risque de rien n'a rien. Donc yango tomona toyaka na boulevard, okoti mwa moto akabeli mwa 100 francs, 200 francs, ti pokwa osali mwa eloko mwa 10 000, mwa 5 000, ozongi ndako. Est ce que ozala lisusu na posa ya kovote na motema na yo depuis bavue ekomi ya bino? Bon, tant que nazali mutu, nazali citoyen, tovotaka kaka. Mais mauvaise foi ya bango bagouvernant, bango nde bayedaka biso te. Mais ngai nakovote su personnellement, nakovote na ngai susu te mpo na makambo ya boye. Mais élection passée votaki? Navotaki. Votaki nani? Nga nakobomba te, navotaki Fayulu. Votaki Fayulu. Maintenant lelo kocoïncide na président Fatshi, nini oyo yo kosenga na ye akipe mpa na bino bapersonne vivant avec handicap? Bon, tellement ye aza papa, papa abosanaka bana te, akabolaka te. Biso nyonso toza bana na ye, toza bana na ye, toza bana na ye. Azwela biso solution. Vraiment, toza na posa solution. Tokoli, toza na bana, toza ba mosala boye. Tokosomba bamapango mokolo nini? Tokotonga bandako mokolo nini mpo totika bahéritage ya bana lokola bango? So yo ndako eza wapi? Nga ndako eza na Kimbanseke. Ofutelaka toza pa? Nafutelaka, nafutelaka, nafutela par mois, nafutela 40 000. Vraiment? Ah, nafutela 40 000, mais 40 000 wana mpo ozwa yango eza pasi. Toza na bana, père de 6 enfants. Mon frère, toza na bamama awa ebele, bamosusu bazozwa mikumba, moyen kobota balaetu wana. Donc vraiment toza na difficulté, toza na difficulté vraiment. Basunga biso, toza na difficulté. Tant que toza bamikolo, baparent to nde toza bo, toza baparent, toza baparent. Vice président, sikoyo soki mokonzi ya mboka azwi occasion kolanda, osenga na ye nini? Vraiment nde nakosenga nde vraiment asunga nde biso, azwila biso kaka solution. Mais azwila biso kaka solution mpe azwila biso nde solution vraiment, atya biso baplace tovanda. Atia bino baplace bovanda. Oyo eza cope te tosala. Vraiment. Oyo eza bon avenir na biso, yango te, yango te. Biso, biso mpe nde toza boye, esalaka biso mpasi nde toya kosenga boye, tokoti bima, donc esalaka biso mpasi. Donc na age na bomoto na biso eza yango te, eza mosala tokosala te. Na bomoto na biso eza mosala tokosala te. Donc tosala yango mpo na difficulté eleki. Donc soki ovandi na ndako, omona oyo eloko osala eza te, plus ou moins okufa, plus ou moins okufa. Donc ka toza nango, il fallait osala mosala, ozomprendre? Ça va, président, nasepeli koyoka o. Nayebi tozonga sumba, tobeta sumba solo mosusu. Bon, nga na vraiment. Mbote mama. Mbote papa. Mama, kombo nani? Kombo mama Lor. Mama Lor. Eh. Awa na Triomphal osali bamvula boni? Tosali troisième année yango tokende. Osukaka ndeni na koluka mbongo na mosala bosala awa ya aveuglement? Tosungaka kaka na nzela, bato kaka privé bayedaka biso. Eza ya bakonzi ya mboka moko te baya kosunga biso awa, ezalaka bakonzi, bato ya nzela nde bayedaka biso awa na Triomphal. Tomona bino awa boza en face ya Palais du Peuple. Est ata député moko tayaka awa mpona kosunga bino te? Ata mokolo moko te. Vraiment, soki sikoyo mama Denise occasion kolanda, oloba na ye nini? Naloba nde asunga biso, atia na misala babe basalaire, baninga bazwaka salaire na affaire sociale. Oza bana combien? Na bana misato. Ba misato. Ovanda na quartier nini, na commune nini? Navandi na Petro Congo. Soki ozonga ndako nde nini soki ozwi mbongo te? Bon, nazonga na débrouillaka parti ya transport, na profite, nakoti, nakie ndako kuna, abeti bakolo ti ndako ya mosika, donc souffrance. Bokolia nosukaka ndeni? Ka nde na nzela kaka boye, tosengaka na nzela, yango nde esungaka biso. Ofutelaka to ovandaka pa na? Nafutelaka. Combien ndako? Nafuta ndako 80 dollars. 80 dollars na mbongo ozwaka kaka, mbongo pasi oyo? Ka mbongo pasi oyo kaka. Bana batangaka? Batangaka. E e e e, malu veut dire makambo ezali sikoyo. L'état oyo asali bino ministère affaires sociales, est ce que l'état wana akipaka bino? Eloko te papa. Donc, Souffrance ka souffrance. Donc ozomona te eloko moko te? Eloko moko te papa. Ozomona ata trace te? Ata trace te, mokie te. So soki mokonzi ya mboka Fatshi azwi occasion koanda, osenga na ye nini? Tosenga sunga biso oyo toza nango mposa, mpo tozosouffrir, tonyokama. Baleki nzela oyo basungaka bino awa, bayaka na ndenge ya fondation to bayaka kaka moto aoleka mama apesi oyo ayamba? Kaka ndenge ndaoleka apesi biso ya moki mpona kolia kaka na kosunga bana na classe, mwa kolata mwa lipapa kaka, bongo esili. Bana bana baklasse nini? Naza na bana 5, mibale primaire, namona deuxième primaire moko. Batangaka bien? Batangaka bon, quand même mwa bien, bato ya mabe bayida biso mpe ya parti école, mais pasi kaka papa, pasi eza kaka. Vraiment, soki sikoyo mokonzi ya mboka azwi occasion na osenga na ye nini? Tosenga lisungi mpo bana batanga normal, tokozwa moya kolala, kotia motu, moya kozwa posa na biso, tozwa basalaire nde baninga bazwa salaire na affaire sociale, biso tozwa eloko te. Eh. Komona mama nani? Mama Lor. Mama Lor, mama Lor nani? Komba mboka? Mama Lor Kasongo. Kasengo. Kasongo. Mama Laure Kassongo. Merci Mama Laure Kassongo. Vraiment, je suis avec Mama Laure Kassongo, pratiquement arrivé à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Bino moko bomoni na ngai elongo ndenge bato, ndeko na bamama na nga, bapapa na nga, baya mpe baleki bovivre awa na boulevard, en face ya grande maison, le grand palais du peuple, esika oyo tovotaka bongo baloi. Article 49 ya mobeko likonzi olobi na biso boye: l'état aza na droit mpe devoir ya kosunga bahomme de vieillard mpe bapersone vivant avec handicap. Eza na kati ya mobeko likonzi. Ministère affaires sociales ezali, est ce que l'état na biso azo mettre yango en pratique? Est-ce que méritocratie eza pratiqué? Est-ce que ce genre de maman et de papa oyo baza awa, bapersonne vivant avec handicap, l'État aotia bango ka, l'État aosunga bango? Est ce que basalaire na bango ebimaka? Est ce que bazali enregistré na ministère na bango affaires sociales? Tosengi na l'État atia bango loboko, asunga bango. Notre vision, le Congo ne tombera jamais, eza mpona but moko ya koya epai ya petit peuple, famille marginalisée, famille délaissée, mpona kozwa susi wana ya komemela yango bino. Napesi merci mingi epai ya mama de mama, Claire Mabele Motema ya Neville Toko. Merci encore na Israël Muto, Muto Israël Makese, John Makese, papa na ngai. Bolimbisa moke parce que place naza awa, nayoki mwa choc moko place na eza lokola mama na ngai nde aza na boulevard na se ya moi. Ah, le Congo ne tombera jamais. Biloko ya boye, faut tosunga. Babeta tour moko awa ya pamba, ne fût-ce que tour imbécile awa, okabeli bango ata 5 dollars, 5 dollars par personne, tosala bango bagrand et bagrande. Totani bongo na basango okoya. Boaimer, bopartager, boliker mpe bocommenter. Et bye et à la prochaine. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste, troisième millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Levons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir, c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Ee Yawe, sunga peuple congolais. Bitumba tozobunda eza ya nzoto te, eza ya molimo. Archevêque Coutinho Fernando, sauvons le Congo. Sunga Bishop John Makiese. Bitumba azobunda eza ya nzoto te, eza ya molimo. Pasteur Placide de Jésus, Mokpadiko. Congolais, telema bipai biso. Isaac Mabaka, l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main.